tomoni ba scandale pendant le monde ya église to tanga ba kombote yo mo zambi ya ka oyebi makambo biso ba mama to komi ko sala basali na nzambe ata to basali na nzambe ba mabeme basi on dirait ba komi au cœur de scandale makaso ko ki oloba nini po yondo yeba mabota opesa pe conseil mingi na ba femme mariée puis biso ba jeune fille ezamawa baye bakango eloko ba obosona ka bato basali ya nzambe yango baza pe bato baza pe na posa ya nzoto ya mais pas ya mwasi na ye mais yo tango au séduire ye asa mutu o foza mutema mabe ya ndenge wana pourquoi ya haut niveau elobi fila pourquoi mais nzambe aza likolo nani kaka batela ye apesa ye courage avata eza makambo eleki eza mawa mwa omoni eloko na esalami esalinga mpena pasi président alobi ndenge agéra succès alobi ndenge aza respect alobi makambo ebele mpona bino boye lelo eloko nini oyo yo koloba na bato baolanda yo lelo epuis na président ye mo ndenge aza merci na liboso président nanga parce que makambo alobi eza très important yango mpenga nosala mpona rumela na succès donc oyo nyonso bayoki o président alobi batiango na misala baovivre longtemps non nayoka te oyambale non nga nasilikaka te ndenge na géra succès na nga ya liboso botosi na bakolo nzambe liboso bakolo na nsima mama ya moninga na mama okuna bazaka bamama na nga esalinga mpasi mwa osangana te na regrete na jeune ya ndenge wana jeune garçon vraiment osala makambo na ye bien mosala bien tuka nga nalingaka mingi nalingaka pla nazangi na likambo oloba likambo ya tsombo osalelaki yango mpe kutu théâtre pièce mobima likambo ya telefone katika pesa tv boyebi eti ser na ngai ya bien boye ye azalaka bakota bastate ye kuna partout so bobengi ye mpona masolo ya service traiteur katika pesa aza wana aza mpe na chaîne na ye ya télévision katika pesa tv baoyo nyonso balingaka mpena balambela bango bien na bafete ye ase déplasaka bomonaka service traiteur moko ebonga etonda ya soin kuna miyibi bazalaka te oyo baje moko boye te ezalaka te baprix abordable et surtout so bobengi bobisi de la part de site ya rapache totalaki sport en tout cas aoretour baprix mpona baservice traiteur na bino fete ya mariage collation de grade académique anniversaire katika pesa aza wana bobengai na banumero oyo totie wana boyoke na bapage na ye nyonso epuis bosabone na chaîne na ye katika pesa tv bozala desite voilà. Merci à tous nos partenaires, merci à tous nos abonnés. Il y a des bossos qui ont kokumi sanzambe. Il y a des mettre ya temps et à circonstances. Merci na ba onyo bazo landa biso. Bomoni que la galerie présidentielle mais tozo tourner di banda. Merci na ya Freddy Moko la Queen Mother à Dazara na des rôles to bien. To yambaye lelo na Kapage télévision yé a partenaire na biso ya Freddy. Merci pour ya na 100K a ozo intervenir parce que bateau ya yo o ba yebi na théâtre ya légende na biso bango pe ba s'abonner na Kapage télévision pour na yo merci en tout cas et merci na ba onyo balandara biso partout bolingara biso bo s'intégrer na Kapage télévision ba non abonné en tout cas to lingara bino pe mingi abonnement est vraiment facile bon moi to za la galerie présentée to ya pena na chaîne na biso na Gombe mais Gombe pe ka courant et kenda dans la Kinshasa la place monte ko kumisa kote au courant kenda raté o biso to aso ki côté ni té so longa na Kinshasa OK place musuto kati na Brazza de courant kenda raté mais on a habité ya Freddy place a uti kuna na mboka soki kuna courant kendara mais awa penza ato ye wapi o quartier soki ndenge nini o awa balobi do ba chef coutumier ba vanda courant kendara kaka en tout cas bomoni ke courant ezate bo permettre batba les carrézans en direct bonyo bi pepara biso ba kinois to ayana on pendenge na biso do pour permettre biso mutaleki nzinza leki ngungi mutu to za libanda mo to peksa mutaleka ezate to tourner en direct vraiment merci ba onyo bazo landa biso bienvenue à Mbalio et puis merci na HPR de moi na Ilaka
asali elamba HPRedo mwana elaka alobi koyebisa ya Freddy te me minduki na ye ezali awa ezoya me koyebisa te nga mpe na bebisi surprise ya Freddy boni santé nangolo ya nzambe Kapage TV petite sœur propre na mona okala kato otelingana te babi mikolo babenganga motoki ya mbwa tika boye motoki ya mbwa naobimisa kaka nalemba pete motoki ya mbwa osomona Kapage osomona mbwa azokima kimi ti lelo kokuta tellement cha osomona motoki jamais biso wana nde tozali biso nde wana tozalaki no na boyoma totosepelisa bamama boyoma tala kaka combien de comédiens baza me baponi mpaka ndenge obengaka kaka lingomba mpenza donki ndenge mpe masa na nga do leki na nga airbus papa malongi di na paris abengaka kaka mpaka abinalingaka ne Kapage abengaka opaka na biso donc airbus kitoko papa malongi di nazalaki kuna Kapage tega plein craqué wana kutu yo kutu makamba ba prendre lobela te wana makamba to lobaka sunte wana ngoma ba mi to ba fila wana to tikela ngoba la malienne bazoya la malienne azoya déjà moto asika mon pète asika boyo ko bisa bo ba olia mwana la malienne basani ba olia oye te ba dame te ba orchestre mususu te na bana mani na ba orchestre mususu orchestre ni orchestre zaka c'est pas groupe mususu accompagnement orchestre te ba accompagnement groupe accompagnement nini fila bonganya donc mbalo donc danger misiki neka na ibsaki bana mai bana kisasa bana partout mbalo na obimisa bato yo mibale na moko azomona na te Kapage na moni ete Adebayor mobali ya molai nzoto tumilai Adebayor azoya donc mona tosala bana mibale na mona moka mwasi sikoyo la malienne la malienne tellement ko ba mona la malienne tellement ba mona yo di président zo présenter tellement ka ba mona ka yo na mokili di ozwaka mwana doki dégâts matériels de donc na papa na ye na papa na ye donc bomonika petite sœur propre et puis eza te kaye ko s'exposer te aye na musala donc na kata mais ndenge bomona bapièce na biso na Kapage TV somo bomona mama na pièce ya titre yango abi soso tika donc bomona yango en exclusivité soso tika soso nini tika ebandi déjà ebandaki lobi déjà yango sikoyo fallait kaka ba ekoya déjà pa Kapage TV petite sœur propre donc omona dégâts ya lisolo ya mystique okompani na kati ya zamba sikoyo 17 km ya Kisasa na kota babandundu kuna ya Freddy ezara facile po otournera pe vanda mama la manière fanda so olobi otourner pena otournera pena kota bazamba wana ezara ba permission ba risque Kapage moi bato musu yebi valeur eloko yote so le lobi so toza boye eza pona ngala za politicien te naza pe ministre te nasala katote député pété musala na nga ezaka onzamba pesi ngai elesa libota na ngai mwasi na ngai na bano ebele oyo bazali ya bakoma baoya nga donc nzambe aosunga biso na moke tokabolaka ndambu donc so na lobi nazosala mosala nasala yango mpenza na bolingo mosusu nakanisi na kopesa o image omona ndenge tokendeki kokende na kati ya mai mais na kati ya bamontere wana omona na ezali ya na mosika te na kopesa yango omona yo moko lobi oyo bariske mais riske te po biso tambolaka na nzambe nzambe ayebi ke kisi eza te kolo lisolo azasimbaka kisi te alors ntango naza na bana ngai nasalaka nzambe apambola bango bakoma bien lobi ata naza te etikala ata lisolo epa bana na ngai donc c'est ça nakendeki kisangani natikaki bango nasikaka avant nakende tokoki kotourne na zamba tolali mbula ezobeta ya makasi tozopola na zamba tolelia donc eza baekwami atiki bango bangaki elumba Kisangani nakiti na aéroport ya bangoka Kapage wana na Kisangani nga nakanisi baozela mokonzi moko boye azoya nga mpe nayebi na nga te nakiti bo namoni producteur yango Jean Malengela napesi Jean Malengela très bien ye peut-être faut nakutaniso na ye Jean Malengela Kapage TV yeyo et puis grand prêtre les millionnaires le multimillionnaire balobi emeteza les filigrames wana yaya sikoyo ya Jean Malengela baza na kimia mining esika or ezosalama kimia mining esika or ezosala sikoyo yende boss eza misiki basolo na obeta eza ya minene eyakosaka te soki eza na mona likambo te linzanza oyana bato kutu ebele ya Kenya bazwazwa bango très bien kitoko
nakomi kuna balobi na ngao ebele bato moi libanda baozela yo il faut la tatene nzako mbambala moko nabima boyi kisangani tombe bana bakimi banchiki balandi 17 km longwa na aéroport bango kati obimana na ville kisangani 17 km plein à craquer. Mais oh maramdi vraiment oh ka bato ganga yambali so lingo mona monene no longwa kana Congo déplacé déplacé na tenga na yebaka oh ba yebaka to bakenda kata po ba artiste musu bazalelo ti lelo ayebi kazangulu te ebele po a mo futa tiga kazangulu mais azo cham normal zo ebele munoko na TV fio azo loba donc et azo loba soka bando lobo tali on ndem oyoki mawa otuni epe oyebi kisanto to bana yebi kisanto ko wana moko baswana kana TV ayi ngala yebi kisanto te wana mwa mso pa kanga mi adinda eza njili te alobi pina kisanto obi ko sekisinga ye kisanto mdeza na ntele bato nayoki mawa vraiment nayebi oleki na ngai kitoko bayamba inga kitoko bana kisangani merci vraiment ewa oso tata bakali bakomedi na bango en tout cas bazalaki na ngai batikaki ngai te puis nalalaki na to bakompagnaki ngai et puis nakendeki nakutanaki na baprêtre vraiment basoutenaki ngai lisusu napesa pas Laurent Saidi Kabila mwana ya prêtre Laurent Kabila Saidi na peso bambote siko zala mponga na obengeka pepe leki ya Seed Boy en Afrique du Sud grand prêtre merci vraiment dans les triangles wana ngi tozaki biso tout dans les triangles pena babi hôtel donc hôtel les plus cher à Kisangani tolala ki wana merci de lika kitoko siko légende OK nango pena bien il faut dire que bala micro très merci OK nango pena bien siko anniversaire est-ce que ndeni po bat miso pe basenga babi capage tozo benga tozo luka contact na Freddy poto yoka ke loba ekenga umeni na carrière des fois ça la mwelo mais a pousser ngo po azo zela pe bato balinga ka ba contribuer siko bon ça ndeni ba osala ba ngala loba ka ba benga ka yo yo za petite sœur propre na zolo bango lelo ngana amta makambe bele banini mais leki na nga po yenda kotika ngate yeto kozala na ye tozo to ditolo bateto le kaka bato mususu l'essentiel on nzamba ko sabiso to sala et ça l'a bien tina mettre ça la peau to comme ba juin juillet to yebi onza ba bombi libosote donc c'est ça ba munio so boyebi numéro capacité TV oya linga aide ngai e bana ye oya obombi la ngate ya ozala chaka te ya za chaka Congo te jamais a ozala te mais fait ni kaba chaka on peut dans to qui tozo azarana bino bien c'était wana mutura ngai mais na beti e kaka obeti ka mo bo ye mo pe to beti alobaka ba basi ba finga na lema na ngambale wana otambola ka bo na lema na ba beta Yonzimake quand même na ba mutura ngato souffra pe azaka pe aza très nécessaire très nécessaire papa très nécessaire vraiment courage na ye mute comme ça ke kuna si bon soko aza ne courage te neni ba pesa yango c'est ça mon sikoyo OK tato tika makambo pa pamba moninga soko aza courage na ndenge na ye azala mais ezala kaka moi logique mon pays ala kaka donc c'est ça ngaza nga problème à mututé ya Freddy lelo tozana la malienne tozana yemoko filature to zoyer to pesa moi na pesa moi tambaloba lelo comme on a ba jeune boy mais bazo comme na niveau na bino ba légende to mona ka mutazu succès ke makata mutazu pe avant ni pemenya ke akata bazo comme pena place oyo bambiaka bakoma te pona yo mo na eza dieu oui très bien ba eza dignité parce que ba koma ka te pona ni capable bino lelo so bo komi ba légendaire ya mine mona mo yo komi pena lelo ba 1 million tala pa eza ba jeter si capable souffrir nga yebi yo bato musu ba yebi capacité nga yebi tango to bundanga na ekana otala leki nanga to na yaka na ede yo kaka dakolota teni mbangu baba ya Freddy ya ba msazo kende so lelo bo mona biso to renye botika biso to renye boyebi kote to utite boyebi kote moi so utite po sala lelo ya zali na lobaki yango na betela bango li solo na nini yo zalaka te ngabi to yebi solo guate eza courage ya bulo na ya lingai musala lingi so lingo okoma kwa kapasho okoma kwa mbalo linga eloko ozosala linga nano tout d'abord lunga musala na yo so yo lingi yango okomona bano lelo merci na bano lelo bazokoma lokola biso te bango nyonso bazokoma lokola biso te lelo nga 42 ans ya musala 42 ans depuis 80 donc
42 ans ya musala parce que nalinga kina no musala na suis nzambe na tie liboso. OK. Pona ya pas capable na uja. Da kucho na ndawe pana nga. To uja église na ngana nani? Na mama. Merci to la mukaka 6h liboso nzambe na. Nyoso nzambe liboso to na 11e chaque jour transport combien? Tous en carte, tous en moto type on est à 5000, biso na aller retour 10000, ba tout 10000 les ambonga olia, yazando. Mais biso to tshela ngona nzambe, to kende ko yoka ninga nga ba pambolanga, ta na ozonga ta na pia kana lela raté. Na yebi na okuta na kapashe na olia. Vraiment. Na okuta na ser na nga za bona olia. Mwana nzamba lela kate, sokona no butu e indité. Donc c'est ça. Bana ona bazoni ngamni balingi musalate, balingi basi ya bato. Ba yeli basi bayeli musala te bayebi pe musala te olezala ko zoni ngaka bana basi yango no yebi musala yebi note impolitesse otia ngo likolo ya bakolo oyo okutaka bango boyebi kotosa bakolo wana te yoka si so otosi ngai te nga na otala yo pe ba otosaka yo te po eza boye ezokende lobi nga na ozala te yo ndo ozala wana yo nde mutu boko remplacer lokola yo tosaka nga te yo pe ba otosa yo te na oloba no loko moko boye ngalo ba makambo ya vérité madame na ngai ya liboso mama ba na ngai Charlotte na pesi mbote sikazali tozola kana biso bana toboti ne bana misato lelo mwana moko mobala komi bandi likolo na ye parce que likolo ya Charlotte ya mama na ye parce que ngana ke poto ba mbiti ye na mubulu na bango ya basi na bango de basala ka mama na biso afinga mama biso ofinga mama biso allez moi ça zo finga mabo bokilo polele Nathalie moi eta fongoli porte ta on accueille ba libala ngo simbi biete po zo finga mama bokilo ngana poto le na ye éviter nango éviter kaka ngana jusqu'au meje wa za lelo meje na jeune à 16 ans ya kilo kwa chéri ya ki dikango donc maman ko réserve ye maman ko pia akuta ina mikili ngasi kona te akuta ina ngani na OK mikili dans une semaine il y a koti akoti bina siko confirmer na liste donc siko ke ndenge na ana mikili bo nyose zo ya pa na meje yes ko akuta ina chances yo Passe la 18 mal, il y a 180 kilos et pas bon, mon gars, maman, bon, boukinda, quoi, batako foot et la mi balalobi, dis, bobima, batori, on peut pas valise. Ah, ma valise est côté 18, il y a 180 kilos. La valise, monsieur, il y a 300 super wax. Bino bana bata poto bino bana ne poto ngane muna yebi poto ba mama mikili ba malu bomboka matongotanga ba batunanga ba rose bombula ba rose la rose mboyo OK poto ba seria ba me malu biso ke poto amale yoka na ba kombona bingana obenge male wa to kobeta na vie beaucoup na gare du nord si que chokolo yenge na vive à la musique plein à craquer on avait beaucoup de terrain ouais bano sombo yo ça va te keranga Al Pacino bango bazala ka ba masolo bano ya nino ba yebi bouloté kaka lufundu kabo surtout sera zulu manquement total asombi moi terrain na bibo soka azota mwana car yazo mona lokola yamba na loko moko kutute nzo ngane na omono loko kutute pokar e kufa me bupango e tikala nga aigle lisoli moni batini magwaya lisoli moni batini magwaya vision d'aigle ko aigle azaka likolo aya kama moko fion na maiki azuya ke yango na la malienne pema vision d'aigle awa bazo ya boiti ya Freddy toke nango vraiment bien boka na le liste ezate lelo boka lelo na esprit kaka oya ko bima bimi oya bimi te mutu mo pe pesinga na ombongo azate pera na ko pera atika baboyo bolé na bango ko bolé na bango na ye ko bana na boka bango oyo kango lelo bafuta bango ko futa ka siko de ko
Merci à Freddy. Ya Freddy, yo mon onde ozaboti ba 40 quelque. O gera succès na ndeni. Ko nga pena zo maele. Na gera succès na ngai. En tout cas, bozo maintenir. Tala kaka tile longa na maintenir. Et le ba vienga de saloba na na pesi ga bilanga mbaleo. Félicitations. Papi Moussouya vienga de les grands mokere koro. Abinanga bi félicitations. Papi Moussouya na Londres, ndeko ya Chantal Machozi, alobi nanga ya maloza mystique. Ba benga na ba komo na ba kombo. Tous peuplés ya mbetolo mobala mama Emily Nzemba, mama Ali Kelemba na London. Alobi ya mbalio oza incomparable. Ozoka ba komo na okeda. Na okenda. Silvio Weti alobi nanga lobi ya mbalio ozali impénissable. Sans sauter. Sans sauter. Non, non, on yambali. Non, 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 non. Ngana silika kate. Nenge na gera succès na nga ya liboso boto sinabakolo. Ok. Nzambe liboso. Bakolo na sima. Mama ya moninga na mama okuna bazaka ba mama na nga. Amen. Aiseli. Tokei boy. Oyo ya. Na succès na nga nanu. Na tiango na poche. Baya esika bayalinga na mibimisi na bimimo amuke. Makamna olo banoza ya solo ba monaka. On va beza yo mbalo. On va bien. Siko bango ba komo yo kasoni. Ah te muta. Kezo so mbalo so masangara banini. Na banimbangu na kozo masanga. Moko na bango lobi oh te ya comme déjà star bon boyego. Sika ba wala tia wala petit na biso ngam te vie wa botinda na bino problème. Loka moko ya sima na nga obokotinda zate. Ezaka nga ngam na okende. OK. Bango to nye et kotiba. Tu as aussi la neni. Ozo ka mikolo mutebimi. Munoko ya mokolo ezaka solo, mezolo ba makambu ya solo. Alobi akosila nenge nini. Atali munene akomona ete ya kutana na ba konza mboko ya kutana kana ba konzi ba voyage partout ba mikili. Tala respect oyo Fredi azaka na biso. Elongwe masolo na bango ba komi yanga. Nga vai na otala bango. Koma bongo. Nga na oloba kana mutema merci Seigneur. Merci Seigneur. Na okumisaka nzambe po asala ngai nazaka respect mingi ezala pa bana na ngai misala jamais na telemaka na ofinga bango apa mbata na silika kaka na kosilika na mbata na mbata kozwa yango eza obligatoire eza yango eza na ngote mbata eza obligatoire kaka eza mbata eza obligatoire po so na ina sala yo ona onyokolo kaka eza marque yango wana donc bato bana oyo baye lelo balingi bazwa yango na facilité fa koma na car yo soko komi na momi moko saka na momi yango moko yo komi na momi tano basaleli o réunion siko babubuki yo yo olingi bamomi ebelebele non zwa moko zala na ye zwa moko zala na yo olingi misato mine moto basambo mwambe yango na ntina te yo kasi biso tono oyiba te na oloba ngo lelo vérité na pe yankete na ndo oyiba mais natali yango na ntina moko sute ya mambango mpe mais je na ngai aza na ye pamba na bali momi na ngai esili histoire esili na vai na nga donc c'est ça eza kaka kobanga nzambe ndenge yo ozalaka respect et puis oza mayele komeka kutu te mutu nde naninga kutu na bayoka te baokanelo mpo bakanaka yo na yo kaka ngabi siaso bozeli ngai ye lobanga bokoyoka na olaka bango nzoka bango ngabi abo wana nga mpe momela motema mpe nalobaka kapashi mpa azaneka mpe momi me baoswa ye te ngai na omeleloka mbondo po bayanke bakanaka yo oyebaka te bakanaka yo te kapashi aevantire Kapashi, oyebi, osote awa. Ya Freddy. Tina kisangani. Tikuna. Na betika lisoro mo bayaki mama petwane na kana kae. Na baluki na tali na be kana kae. O tire. Ezali vraiment zalaka. Vraiment. Ndenge zalaka batu donc aza mwana malamu na yoka. Mwana malamu. Ouais. Alinga ya seka kaka. Musalo bi musuna sabone pane kadiki ka seka. Donc c'est ça mutra mutwani ngana nini. Ko salaka ka simplicité, respect na baninga, ko respect na baleki.
respect na bandeko baninga mibali nga nazaka respect na baninga na biso mpe ya théâtre bagrand frère bayeluka baprésent biso basumu baleki nanga baza ebele babodo wana bapeti na mbula mais toza baninga quand même na respecta bango baprésident nabenga bango baprésident c'est ça bapesi na biso baladi esobe bafiston saisai bavide loin bamodero mabumbikisi baza baleki mais kotosa bango po bango mpe basi bakomi place wana baza na balibota na bango na basi na bango na bana na bango eza te koza mpo oza mokolo oyeka okuti bango tani yo aleka boye esala boye ntango ya yo olobi mais soko ya manke yo ogangi mokili mobimba ogangi ezalaka kitoko te tose respecte oyeba nini okotambwisa succès na yo yango moninga 42 ans naza kaka génération en génération naza na bango mama kokoso amona nyonso ya fredi tozoya toposa nano na malien Arsène Maëla kusana yebi kato cascade ka musale kende bien yo ya ka kuti yo telema po yo kutu telema nde telema ba mona ko mannequin parlement yo pena mannequin na biso pena ya parlement yo pena le kande bo pesa biso o mondo kiti la malienne oza bien oui ça va OK tala kuna yo za mukamu parce que le président a lobby n'a géré succès a lobby n'a pas respect a lobby m'a belé pour na bino boye lelo et là on dit oh yo kolo bana bateau ba Hollanda lelo et puis na président et mon n'a zabu merci de la liboso président là parce que mon lobby est très important on peut ngano sala pour na rumela na succès donc on os ba au président lobby ba on a mis ça là bon vivre longtemps. Donc le but vraiment bien touché quand même mais na yoki donc kangi ba prise na nga on a ko sala so na rumila na vie à théâtre parce que tout le monde a fait banzonzi tout le monde a fait maman mususu belé les musu oyo eleka na kati ya théâtre pour ni yo za vraiment accroché na babilo wana te yo linka les mususu groupe la mama bon na linga nga groupe la mama pour nzonzi nteka mtefula mutu so yebi musalo même na place ozali ozapika vie donc naza nanga vraiment pressé te nandina na poso yekola pe musala mayele na mama na ngambalo na pressé te no bimaka na groupe la mama donc nzonzi mote et là on y sepela na on so kile mususu bwana kati ya répétition là on ni oh mona pena ke te koto pena pona koma boye ya Fredi ne mutapesa nga pena makam ya liboso na sepela na on dit musala pas so lingi musala te bolinga na te pe musala alinga baje na musala donc so mati kuna travailler mo mono travailler boye comme na ba baje mo ka salté mo ka koma pa liboso telemi abanzo gangelo so sa telemi so mpanzi apesi mutu exemple pour yo polanda ye o sa musala bien donc wana vraiment kota musala ndela linga papa OK yeyo awa akufite aza a pembeni oko ebise nini et puis mbote na numéro de téléphone ba Orlando lelo on a ebisa kaka mama na ngambali o papa Pesanga pour ma chance, oui. Pesanga pour ma chance, aux ala jamais décidé. Non, décevant, il y a été TV Zotalanga. La qui s'en ramusala bien, aux a décidé. Ok. Oui. Ok. La malienne, zonga non? Il y a Fredi Lexay. Côté. Toto bate na ye. Oh, li tonga na biso. Toye siko il fa bafla mouvement. Yé moko, les grands ba pastèque. Toujours. Capache. Ouais, tozali pe tozala. Yo yebi, toza toujours. Na motoki moi maman balio sombo que de madame maman cinquantenaire qui koso. Amona nyoso. Donc il y a rien à dire. O kaka père au tukoloba donc biso nyoso to meteni to kangi kaka o yeza profond parce que 42 c'est belé et ils a vraiment belé za blaquité. Donc on a 43 ans donc carrière il y avait âge. Et puis que l'équipe vient am kimukolo. Carrière il y avait âge nanga donc il y a le mingi te manga parce que d'ailleurs que batu baola nanga partout donc vraiment biso na la mama tozo bengi saka bande ko ba masa ba ser onyo sa ibi ko sala théâtre te onyo sa sala musala te onyo sa zo luka ko sala n'importe quoi na banzena na babala bala groupe la mama ya mbalio simbo porte les ouvert tozo bengi sabino boya il y a blague te ato yebi to ko mona oyebi yeba kite même nga ngala zaki coopéra tant na ye na vandi na banjo sala musala na yebi expression na yebi improvisation na yebi ndeni na côté la scène na yebi ndeni na ko sala na yebi tout ça na yebi on pona la mama donc la mama pona ngeza na lourd mo ya liboso la carrière na nga et puis
merci à l'administration nyonso oyo via outil ko changer du parce que le gouvernement était ko changer et musala toujours tambola et puis 2022 toujours ba programme ya ebele ya koloba mingi te mbanga pasi toujours senga ba partenaire au nyonso bazoluka po ba soutenir groupe théâtre ya la mama Mbali Sombo mère na biso yeyo o aza parmi ba administrateur ya groupe oyo bobenga botia biso po makambo nyonso ezala bien na pesi mbote na nga na numéro 1 Cajou des colonnes quelqu'un Mozindo en direct de Belgique na robosa na c'est Cajou tinda ba plan vieux bazala wala petit na palais mwana ndako voilà c'est bon donc na robosa na raté famille d'Arosa ami d'Arosa et pourquoi pas Mireille Leka Chamasunda Charles Leka le boss au abetanga tourne Afrique du Sud le boss patron de Afrique du Sud François Kassere comme boss camarade ya Ramazan ya Messi ba massa tout et puis batasa nous n'avons pas habilité pour au Kabate na yomoro sita kapashi numéro 089 27 96 310 089 27 96 310 Instagram nanga bobeti fila bonganya ba blog nyonso wana nazali et ça la vraie pour moi. OK. Numéro nanga 82 55 88 017. La pesa mbote te mami. Il faut pesa quoi? La pesa mbote nanga ina papa maman nanga Mbalio, maman Meji aussi, maman de moi, mbote Sikoza. Et puis la pesa mbote mami. Profa Tontolo, mon manager privé, papa chéri, papa de moi, la pesa mbote, Limara ya Malundama. Dieu merci Malundama pour me dire Malundama aussi. La pesa mbote na bana tu ya poto, ba fanatique nyonso ya présent nanga Mbalio. Ngayo na zapo pesa nga pe chance. Et vous allez vraiment bien, vous allez jamais décider na ngabino tout. Ba fanatique na ngana oboye kolanga sika na oboye binga déjà. Nazala no samsana vous allez jamais décider. OK. Vous avez très naturel ni crayon. Très bien. Eh, azaba na bio. Aussi na lobi na aza mystique. Moi soko biso yoki mutu na matoi na misu na makila isangani ebeti. D'autres yebi au moins no ya za lobi bo. Ah oui. Ça va marque ba ici perchanga. Black light. Black light, on a petite sœur propre. Abo sala ka été jamais. Quoi ça reconnaissant vers ngai. Oui. Azaka bina reconnaissante envers ngai na nikombo ko sala te. Siko na mona edoki. Ya lobi. Ya lobi siko e wana. Ta na holo ba bona holo ba nga vekeleng. Ouais. Pe de ko sala li solo. Oui. Ezali solo. Na de ces amusikate. Et musikate un mois mes ebele. Attends. Makasi. Na pesi mbote na grand prêtre Profa Totolodi yo yebite balobi mokolo na mokolo ngonga na ngunga na yebite osepela toke na option na osilisa ya Freddy tomoni ba scandale pena na monde ya église totanga ba kombote yo mo zambi ya ka oyebi makambo biso ba mama to komi kosala basali na nzambe ata to basali na nzambe ba mabeme basi on dirait ba komi au cœur de scandale makaso koki olobani po yondo yeba mabota opesa pe conseil mingi na ba femme mariée puis biso ba jeune fille likambo ya chombo osalela ki yango pe kutu théâtre pièce mo likambo ya téléphone voilà na lobi na yo eza mawa baye bakango eloko ba obosona ka bato basali ya nzambe yango baza pe bato baza pe na posa ya nzoto ya mais pas ya mwasi na ye mais yo tango oséduire ye asa moto efuti yo nini epesi yo nini nga pena mofongo ezali nga mpasi mwa osangana te na regrete na jeune ya ndenge wana jeune garçon vraiment osala makambo na ye bien mosala bien tuka nga nalingaka mingi nalingaka nazangi na likambo ya oloba po foza motema mabe ya ndenge wana pourquoi ya haute niveau elobi fila pourquoi mais nzambe aza likolo nani kaka batela ye apesa ye courage avata eza makambo eleki eza mawa mwa omoni eloko wana esalami esalinga mpena pasi pourquoi osali yango mais pourquoi kasi olukaki ye c'est ça pourquoi olingaki kaka oluka ya koyisama mpo osala oyo yo osali osepela na jeune garçon ya bato aotala mosala na ye bato balingaka mingi ayemba bitoko auti na shoki
eza pasi vraiment ya pasi ezaka bango te na biso to baartiste tomema ngambo basi mosusu bakokanelaka biso kabopamba oyo eboka na mutu donc ko obi bato koka biso boye ko yango wana elobi na papa moko alobi awa bokɔtaka na bana basi wana na bakati ya bahotel ekomi sikoyo kaka bozokɔta obotoki batelefone nyonso tu otia yango na poche na yo oyebi oyo bakotinda te et puis faut yango nalobaka mokolo mosusu nalobi mwasi oyo bozani boovivre na ye fo azala fanatike na yo soki aza fanatike na yo te soki aza fanatike na yo aosala oyo eloko oyo basali boye te mais soki aza fanatike na yo te bakozwa bambongo bapesi batindeli yo ye kende kosaka na ye en tout cas nga natiki kaka na maboko ya nzambe nayebi na nga mpe temba masolo yango namoni oka na batelefone eza en tout cas ah non, ça fait mal. Vraiment. Ça n'est bien que donc. Nga pa loka pa na webi nga na kota ka ba téléphone te. Yo ka ba petit ni ba otala ko non. Ala kisaki boy ba sali boy. Bien te. Torote. Na suki ka wa. Ya Fredito comme option na suka, oloba nini pona ba balandi yo lelo. Na oloba ka lelo totala ka capacité vite. Otina ko to fute. Na yebi ke za ko yinda. Mais boy ba ka to pesi ko promesse que pièce na biso sosotika. Eza exclusivement Yangwana Yangwana ya eza pena équipement exclusivement ekolekana capacité ouais donc bozo tala biso pena libanda allez ah pe ba tala biso donc au petit sœur propre donc na monika coronatrice changaka nomengaka coronatrice si yo peux ni baga ni oso ata ba lobe impératrice ozo muselekete na kondina tala mpaka pesi makambo petite sœur propre on a fait toujours et soyo te pourtant tala kilelo yango donc kilelo bébé kilelo tala bébé bon batindeli ga yo to fenta kanga ka bwete yamba na batipeta ka fian yamba na feta kanga ni won vraiment donc merci vraiment bana kini merci bana mikili bito do pesa na pesa no mbote boze belé bino nyo surtout na lingi bino mingi vraiment on a trophée capacité na ebisio trophée YouTube on a ki hote vanda umelade respect tosopela masanga na nyangwe tosopela ngo tokosopela ngo masanga na nyangwe na nyangwe mais yo faut tosala nini ben oui faut moi un bon nyangwe un bon nyangwe un bon 17 moi 17 et un bon 155 bon 155 il y a 17h58 un bon 155 un bon nyangwe un bon africain palace merci aya nzamba pambula na blingi bino mingi eloko na yika koloba lelo botala bina ba pièce na biso siko epa ya kapashi yemo asui makambo yango tous les pièces botala soso tika bo sepela boza décider. OK. Merci beaucoup boa, merci na ba balandi biso, merci Aïta la malienne, merci Yemoko fila bonganya mutulu rola pastèque. yango nde tozolia mikolo la stade 20 mètres martyr kasi bombu satango yango mutu afila kasi bajou ba bi satan ba yoni ga afila te kasi on a bombu satan bomba on va préparer okay en tout cas vous devez savoir la bouteille bombu satan bonjour bye. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa Service Trader, chef Katika Pesa en États-Unis. Yes, I. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa TV, aye. Abonnez-vous pour ma cause à l'actualité. Théâtre, colorateur, musique, n'a parlons pas. Oyo Kinzala, Kobanga Bangate, na États-Unis mobimba, et si ba valida. Oyo Kinzala, Kobanga Bangate, États-Unis mobimba, et si ba valida. Pour la mariage na yo.
ndekoko banga te o service traiteur katika pesa ye kopesa masolo motema leo some bapesa ye asololaka bien soko kutani na ye okozala desi te katika pesa ye napesa yo nini ye katika pesa ye motema malamu katika pesa ye madame katika pesa mère boss Juliette te valide yes katika pesa TV aye katika pesa TV aye katika pesa TV aye katika pesa TV aye petite sœur propre petite sœur chérie y'a madame Eliane Nito la patronne y'a service traiteur la Providence à Paris restaurant service traiteur chef katika pesa États-Unis mobimba bavalida yunani oboya madame katika pesa motema malamu luta ya nzambe